okomona mama mususu banda kota ki na Facebook bak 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 mama na bana na yo ozozo soutien ko kipe bango te bando zinda ki na Facebook mobali na yo ozozo même patin ko sokipe na ye bando zinda ki na Facebook no na Facebook na mama masoloni ni yoza ko beta akobana ko senga yo fungola imo to bana ko sala na ba photo ya boy yo wana mamo zwi nzoto na yo nyosto bani ko tandele na ba photo chéri mo bali oyebite o mona nanu te abandele lo bolingo moko lukuta boy chéri ndengeza boy na zo tinde lo mo quelque chose moko lelo Facebook e komi place a mabala mabala e sama na Facebook ba makamu nyosto ya mabe ezo sama na kata Facebook ba congolais biso kaka likambwate zo kenena ngo sidi biso to komemela ngo kaka soki ta musuna no ayebi sia lobby chaque mois no pianga 500 euros soko pianga 500 euros te na publier moi c'est atali azana bana mobali libala do moi c'est koma kokonda azo konda mobala zo tuno zo konda ni lote Omonika ki sa se benga ki boye nzoka zo konda na ikambu oyo abi ke karate li balezo ko de fi papi gen na ebison de konanga mwasi akota kuna bakoma ko solana mobali na bayimo ndenga zalaki ne zo ba ko nzoto ne nyonso za ko lakisa si manango mwana mobali na yeko komela lobi na zana ba photo no nyonso na o publier na yebi mobali na yo so lingina publier ngote chaque mois yo ba na kopianga 500 euros Salut, c'est moi, votre sœur Nice, à 100% grâce. Naël, je suis pas un balle, na good news, Moussoussou. Bandeko batounek bakouz ou à boxe, on a un spécial offre pour 70 livres, 70 livres pour la bandeko à Paris, mais bolo barga. Aux box, na ba chaîne ya Congo, tozana B1, tozana ba télé 50, ba chaîne n'y a pas de lingi kotala. Au niveau de ba chaîne ya ba français, et zana 4, ba chaîne en anglais, voire même ba chaîne ya ba anglais, ya ba movie, ba sport. Aux gens, ma chaîne n'y a pas de movie, ma musique, ma carte. 70 livres seulement, na abonnement gratuit il y a un mois. Après, chaque mois, au bando foot, on a eu 15 livres, il y a pamba. Il y a beaucoup de gens qui ont été. Au calaté, ou melaté, ici, là, dans le zoo box, na yo. Toujours dans tolobelavie.com, n'engue, tozoloba, chaque fois, collègue qui s'émission, au tessant pour autant, au s'abonner. Des nazolo baiza gratos, ils ont gratuit. Là, je dis un grand merci à Teddy Moula, quoi ça sert. Un grand merci à Papy Leroy Cartes Illimité Formule à Souka. Na Lyon, chez Sim, c'est Bisso na Bisso. Mingi Mingi, Tokuta Nagawa, na route de Vienne, Wana. Papy Zila, Guy Makobo, Talandenge, Azako Mata. Nazana, la marraine de la SAP, encore une fois. Bonsoir marraine. Bonsoir papi les gaine. Papi gaine gaine balobi mikolo yo masolo. La marraine azoye la bino masolo. Donc masolo la marraine azoye la bino c'est que na Paris ezoyinda. Gaine gaine. Ozora mikolo sangote. Balobi Facebook ezo bomela batu mabala e. Donc lelo na mun lelo lelo na mun lelo to beto sur la Facebook. Balobi Facebook ezo bomela batu mabala. Donc ba Facebook yo papi na biso ba lobby photo koma na limite na Facebook to koma na limite donc ndenge za wana to zo développer yango po boye ba limite oyo to za na wana Facebook eza ya ndenge nini parce que Facebook e kopi ko bomela bato mabala kaka Facebook moko yo Oui, Facebook, moi, bat ma balle. Parce que Facebook, en gros, bat ma balle. Nandenge nini. Pour Facebook, en gros, on a Facebook. Si vous bat ma balle, nandenge nini. Développeur, non. Balobi, chouna Chanel, chouna Chanel la parisienne. Oui, puis que lobby n'a zaki n'a li balle à chouna. Solo li. Balobi, moi, si. Alliance, c'est ça la kelenge. Pour épée, ça a valeur. Balobi, Facebook, et zo bomela bat ma balle. N'a sens nini. Gene, la biso.
ba mama, ba papa. Facebook, mon la créa qui ango, pour sunga rabiso. Na sens que, au coquin le lota mousso perdant de konomo ko kala, oye ko retrouve ye na Facebook. Ozo mona, o perda ami moko kala oye ko retrouve na Facebook. Me biso ba kongolet o komisi Facebook, e sika oyo, makamwa ma beza ko salama. Nazo ebisa yo Facebook e komi place ba polémique. Facebook est comme une place à finir, na Facebook est comme une place à ma bala. Papi gen na biso, tozo kende na ngo wapi. Lelo Facebook est comme une place à ma bala. Ma bala est ça na Facebook, ba makamnyo sto ya mabe ezo sama na kata Facebook. Ba congolais, biso kaka likambwa tezo kende na ngo sidi, biso to komemela ngo kaka soki tamusu na nord. Biso to baby saka kaka. Facebook eza ko sunga. Na koti ta musu na moni baninga na nga mwa feti na signaler, mwa likambwa pasi na signaler, mwa likambwa esengo na signaler, mwa nini lisolo tozo beta. Me lelo eza lisusu bongo te. Oko mona mama mususu banda kota ki na Facebook. Pak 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 pak. Mama na bana na yo ozozo suta ko kipe bango te. Bando zinda ki na Facebook, mobali na yo ozozo même patin ko sokipe na ye. Bando zinda ki na Facebook, na Facebook no, na Facebook na mama, masolo nini yo za ko beta. Eza na bana moko ba benga inga. Bana l'air ba benga e balobi na nga la marraine to landa ka ba banini ba video na yo to mona ka ningo pesa ka ba conseil papi gagne ndenge za wana en tout cas biso to préférer o me rappeler ko conseiller mama na biso boy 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 mama soka côté na Facebook mama bossa na ka même na biloko na moto biloko ezo zika mama bossa na ka même atato ozo ba neli ka mwaza ah, laisse moi eh do azali sota sa zindi. Yango wana na zone iko pesa conseil bande konanga basi quand même toza ba parents toza ba responsable to boy na biso te okoki kokota na Facebook na yo mais faut za na limite ya ba ya temps parce que oza na responsable oza responsable oyo oza na bana oza na mobali oza na ndako oza na makambo ebele oyo ezali na charge na yo yo tango zo zinda ozu omoni bilenge ya Facebook eleki makasi obosani fambi obosani ndako obosani bana obosani nyonso banzungu kuna na moto biloko ezo zika po mama na ngayo okotaki na Facebook ozu mona eza malamu tetala bana bakomite na niveau ya babenga est-ce que vous avez bien sûr la marraine bakota na Facebook on ezala ra pona pona ata ne ba video to asola na to tamsu eza appel solo mo bo to mo chéri ni mo vraiment osola aluka mbali mo ya kala ba monona papi gena ebi sur Facebook yana makamu ibele na sens nini Facebook eza wana eza na mibali misusu tango azo mona yo mwasi ya kitoko na kata Facebook et ozala marié ozala marié te tali na ngokutu yete ye pona ya komiko developpe masolo na ye parce que yebi ke basi ba faible ba ze belé tango ya komo developpe masolo na ye ale kokoma wana chéri tu vois oyebi oyebi ki chéri ya kokoma eza ne lengi kolega même ki chéri ya kosolo la boui. Bon. Po ya kokomeza na ba français moko eza na ba maloba moko oh. Olobi oyo penza donc aleki oyo yanga na zalaki ne na ndako mobai na est-ce que kuta lobela nga ta je t'aime est-ce que benga nga ta bébé est-ce que benga nga ta mon cœur kali kali massive na ebiso eza ya koinda makali na kati ya Paris 19e balobi mwa se ndeko na ngai yo kanenge zo chauffer na Facebook. Na yebi siyo libala ya Facebook. Mibali wana ba yebi ko pesa bolingo. Nzo keza nango bolingo ya écriture. Yaza ko pesa bolingo ya écriture. Ye moko na ndaku na ya benga ka jamais chez moi si na ye bébé. Abenga ke ka lo komone matondo eh. Landu, Brigitte. Hey, eza ya ko chauffer. Mais il y a quand Facebook, bébé, et tu es l'œuvre, et tu es belle, et tu es ça. Ou on a eu tant de gens qui ont été comme ça, poum, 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 à ta banne, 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 à ta Facebook, yo wana ta banne, à ta banne, bimisa, na zui bolingo, à ta bolingo, à ta na escro, ta banne, à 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 ta banne, bolingo ya bana na yo. Tanenga za kueskroke bolingo oyo yo koki kopesa na kata ndaku na yo aza kokota za kozua chéri mon cœur yo koti ba mama soki mobali na nga zo benga nga chéri mon cœur tena ko sala tout
pona vendre sakai na lobi bébé. Oui, biso ko zopinga nga chéri mon cœur et osala nga te sengo. Ole ke chéri mon cœur na ke yo ke la on a Facebook. Parce que il y a Facebook ezali chéri mon cœur, il y a lukuta. Il y a lukuta yango mama et si ko zali. Bande ko nga tozala na limite ya eloko wana. Facebook tozala na limite nango. Ezana bato ebele lelo mabale kufi bango likolo ba Facebook. Ba tata ebele mwa si mususu yozola na Facebook wana. Elongi wana cheyo wana omuni na lobi e omuni neti telefone yo la. Omuni ba telefone ezobi malelo ya sika oyo. Papi na biso na ebisi yo. Ba telefone oyo. Atozala ki na likwanza ne longi ko oko beta beta wana okoti wana na ebiso zongi propre papa na ngazala ka ne bongo te. Elongi ozomona na ezana ngwe longi ya telefone. Ba telefone mundela sali lelo mundela sali telefone ke atozaki na li tutu ne longi o longo misu na yo lati lentille te azui yo moko poni lentille na yo na kato lati si misu tala niveau mundela zo kende nyonso na ka poani ni mundela yebe loko ya zo luka hein yo tango holanda e moi sur misu bleu moi sur kitoko moi sur boye hein tango yo zo kota mitado malumbi katela nga likambo yo po ezo yinda yo tango kokota olobi wina su penza moi si na Facebook. Keba, o meminde nga muna vi, o milukeli ba problem, o gobana ko samba, o gobana ko bunda. Papa, keba, ave sepe zali. Siko yo, batu basala nini, ba mama yango ba lingi mingi Facebook, trop Facebook basala, ba tika ngo teo basala nini. E pui gene gene na koyebi sususu eloko moko li susu, oyebi ke nakata Facebook, te makambo eza pasi. Brigitte Katanda na peso ba mbote belé Brigitte Katanda babi mwasi kitoko Bijou Batini sa balobi mwasi azo lata koleka basi tout ya Londres Bijou Batini sa balobi formo yo zo confirmé na Londres te ba mama ya Londres bo betele lo sako po aleki na ebino na ebisi yo ezana eza lelo na ba mama oyo ba komiso ka kote na Facebook na ko lo baka ba mama teza pe na ba tata bazo sala ba Facebook bazo benga Facebook anonyme bazo benga ngo Facebook anonyme donc ye musala na ya créer Facebook wana pourtant wa kokota abandi ko finga baninga abandi ko lo ba makamwa mabe abandi ko détruire mitema ya baninga ko finga pourquoi ba congolais tozo kende wati tozo kende wapi ba congolais to sala ke ba to sala ke ba to sala ke ba ne loko ba bengi Facebook mususu a créer na image ya lukuta azui photo moko boy ayiba ka photo wana na Facebook amuninga aya sali na ngo Facebook ya anonyme po abana ko finga baninga mobali mususu ayibi na ye longi ya mobali moko boy a déguisé ngo koti si po abana ko détruire mabala ba to yaba no luka mabala kaka na basi ya mabala. Yope mama oyebi na yote okoti plonge na je na ye. Si manango tango okota na je na ye, ako banako senga yo. Fungola imo, to banako sala na ba foto ya boy. Yo wana mama zwi nzoto na yo nyonso to baniko tandele na ba foto. Chéri mobali oyebi te omona nanu te. Abandele lo bolingo moko lukuta, boy, chéri, ndenge za boy na zoti ndelo moi quelque chose moko boy. Kaka o na zo episo ezali solo esala mi hein. Papi gen, na ebiso ndeko nanga mwasi, akota kuna bakoma ko solana mobali na bayimo, ndenga zalaki ne zoba ko zwa nzoto ne nyonso aza ko lakisa. Si manango mwana mobali wana ye ko komela lobi na zana ba foto no nyonso. Na o publie yango. Na yebi mobali na yo, soko lingina publie yango te. Chaque mois, yo ko banako pianga 500 euros. Moi c'est Libala. Moto et bibi zalelite. Omona ta komona. Na yebi si yo papi gen a yebi si a lobi chaque mois no pianga 500 euros. So pianga 500 euros te na publié. Moi c'est Atali azana bana mobali Libala. Donc moi c'est comme kokonda. Azo konda mobala azo tuno azo konda ni ote. Omonika ki sa se benga ki e boye. Nzoka azo konda na ikambu oyo. Et puis que karaté liba les autres de filles. Balobine, à combien qui peut couper ça 500 les rabetti ma solo pas batumi sur balobine non faut tout lander la moto tout que porter plainte ce qu'il y a zo banga alobi sur la bine qui na plainte mobali nanga yeba mais les kamwa bon faut que mobali yeba ce que moi c'est liba la puis non kamba photo à basse moi c'est liba la ya ngwana li solo wana moi na développant ngo mingi te parce que na minute yo ndeko moi si wana il faut ou soit akende ko porter plainte. Ou soit avant de sa mobali na ye, alo ba vérité. Si mobali vérité, si go, mobala osani.
Papi Gen, abiso, nga kute zo salanga nzoto malili, eh? Ta unana yoka kia nga mwona nwe salanga nzoto malili, po na relaxa ke Facebook yoyo, tokeba. Voilà. Même na kokoma, tokeba, bako bana ko bloke ba message, tokeba. Voilà, je crois, nde nabise bino a chaque fois ton dozoa la marraine, parce que ba sujet eza ebele ozo senga ye, il faut a développer. Vraiment, il y a beaucoup de sujets où ozo senga vraiment, to betaka masolo na la marraine. La marraine tokomi presque na souka ya intervention abiso ya lelo, 25 ba staff na yo, e ozala bien. Net nga la pesi na ngambote, pa ya na Lyon kaka chez Sim, si biso na biso, hein, na Bruxelles. Et pas il y a Eric Losso à très bientôt. Eric Losso n'est dans le lobby on a calé la tête aux annons à Bruxelles, hein. Yepsa Nadine Ngama, Nadine Ngama, tu t'es dit moi là bas sous pour banal le bas c'est la marraine vingt c'est pas donc oui puis que dans noisy les secs Nzambe ya fort mazali aux yeux de papi les gain papi gain ils sont les bisous noisy les secs ils aient à Oyo kake nzambe ya forme soko boy kondima e aucun enfer parce que ya za nzambe prière na e ba betela kae Jeff Kengele balobi mobali moko boy atonda boy misclé ngaye balobi nzambe ya forme na kata noisy les sec la marraine soka confirmer ce que za bongo balobi batunyo so baya Boya na bino, batunyoso, ozala chinois, ozala nani, yaka, me yo, en tout cas, koyati. Donc, papi gene gene, yo mo yebi kaka, donc, bijou batini sa na kata Londres, balobi mwansa wazo fuka misa, ba mama tu ya Londres na kata forme. Bijou batini sa, balobi elambe zo solo la. Na bosanite mobali na ngamoko prophète Germain Lema balobi prof do yanga ya motema ta on attend comme on baina nga mama tika pardon elengi donc nenge zawana na bosani le société mitador malumbi moi si ya rock and roll saloum balobi bientôt tozo kutana papi genem sakioti mitador alobi ro sepela parce que ye balobi boaka kambongo tozo koya mitador mbongo balobi tika sakana na mbongo na ye parce que za mutoki na bango et puis le sous na bosanite balobi Washington balobi grand balobi Washington grand pays na kati Allemagne balobi ya fongola boutique a bilamba ya forme babi ba s'appelle tout ya Allemagne ba ke na ko defa ba bor kuna donc so yo boy ko ndima c'est que o latara na yo te po so o latara na Allemagne c'est rozwara na yo forme na sima ya Washington le grand pays balobi kolo bilele yo ka solo bilamba landara so la parfait donc na bosani li susute Jessica Monda ko la femme en Porsche leki na ngamoko dans ma solo ango kandenge zali et puis li susu na bosanite shuna Chanel la parisienne shuna la parisienne bijou guidari ya la marraine motema ya la marraine yo ba check na bosanite les 12 disciples donc balobi moziki ya la marraine bientôt le 15 juillet tozo kuta na wana papi gena kozala pona bilili bino mo boyebi balobi kozala pembeni ya la marraine okoko ma star soza pembeni ya la marraine okoko ma star mokile koye bayo po la marraine bino mo boyebi azali star donc le 8 juillet tokozala na Bruxelles na papi gena balobi koyinda kuna Jenny Justice ya moi c'est bintu ngimbi le japonais lo sako balobi Jenny Justice a obete la biso ba ver tchatche. Donc, balobi sokoza na ngote, mais moi si moko ya esengo, moi si ya bolingo, camarade ya Jili Mwila, balobi Jili Mwila, kolo Weston, alobi la marraine, nazana 5 Weston on a bombelio, Jili Mwila, yango somba rato bakabela kayo, merci d'avance, donc tozala wana bazwinga marraine, binomo boyebi kati la marraine, alinga kaba hotel ya Lix, tozala loger na Pullman, donc na 5 étoiles, donc eko inda. Donc c'est ça quoi. Pour tous ceux qui sont lobby nini. Pour tous ceux qui ça, nazolo bana ba papa tout. En tout cas, ba maman il faut bo pesa ba code ba Facebook na ba papa. Pour ezo sunga bino pe. Ba papa il faut ba kota ba landela ba Facebook ba maman pour nenge zali boye danger zali. Ba danger zani ni ba danger tozo kuta na ba to ma ben na kata ba Facebook.
Batu oyo bazana be esprit ya mabe. Peut-être à cause de l'esprit mon boy yo zoye baté. On monnaie mon papa koti boy papa ta mso zo sauver yo sans yo yeba. Ke e komaneti nde kona biso mwasi oyo na minute oyo soit aza obligé a kende. Porter plainte soit chaque mois azan obligé à yeb sa mobali na ye soki bon ote chaque mois à bana kopia 500 euros bande konanga eza passi ne ko moi si a kondi donc ezo yeba na lisoute yango wana neti ngai prophète azan na code na ngai prophète kutu yom ta kota ka penja yo zo kanisa ozo so na la marraine ndo ozo so na profa. Il y a répondre yo. Non, il y a kota na. Donc biso en tout cas côté wana libala na biso tout est accès tout est permis. Donc c'est crézaté. Voilà. La marraine ya boyé bazio api. Obosali mutu moko. Mirai chipama, Mirai chipama. Yo lo baga la marraine libanga na ngezanga te Mirai chipama yo ki libanga na yo et puis na bandeli lisusu Washington le grand pays na kati ya Allemagne balobi sa père wa munene oyo azali ko défisa bilamba donc soza na posa ko défa forme ko yo ka no pasteke no na Allemagne ba ko défisa yo.